Okoti na ndako eh. Mpona eza bozwa na limite ata nelo hotel ata nolwana mikuse niso pese oyo bango babwaka ya motema mabe oyo babwakeli ye mbasu ya nyoka. Bambasu wana oh, banyoka nesa 2 jours moto akufi. Pasa mbasu ya nyoka naokoka kango mpa bambasu ya nyoka deja ezomata kutu 2 jours ka mokuse mingi mpo nyoka amataka jour kaka lelo lelo ozokufa azomata mata motema okati onjoko obakili onjoko njoko lokola njoko ti njoko akufa na mboka yo lokolo so njoko soki abeti 10 ans yo 10 ans ka lokolo ezalaka yo ovimba po eza bavile ya deux vie tolukaka yo oluka vie obonga neti bosala emission ozoluka na vie mais vie oyo toloba yo bakende otema bachele ba mopono baville kuna na babar mo bao ba night club wana bazoluka vie bandenge mo baomisokola baokanga banzoto mpe koma bafi otema moninga moko akanga nzoto azwa bakitoko baninga nyonso ekoma epai na ye eh. Azwi mabe na ye apesi bino bamonaka bino te bamonaka ka moninga wana bato moki Yesu kusa ata asala ye mabe ma Yesu akaka na mposa amonaka ye akoka koboma ti soki aboma ye alongola ekala ntongo eh, azalaka na mposa asala nini amonaka ye soki yo oyinanga soki olingi obomanga mpo wani yebi ye mosusu Nzambe abongisela ye nga lobi yo okende mpo marabu na Nzambe abengaka mpa mona 2021 ye bapuso ya 2018 ngai naza boya nga moni bamarabu wana Miriam balongola oyo Nzambe atie balongola yango te bapusaka mo Nzambe atie 2020 soki mpo oza distraite mo apusa ti 2023 soki oza distraite te omwa dika ane wana mpe kaka nde Nzambe opambola yo. Abi na wenze na bateka bampese bambasu. Moisele mbao eza biloko eza moins cher na oboma motu moins cher kuna okuta thomson ya 100 francs, thomson ya 50 francs, thomson ya 500 francs, okuta bambasu pesi bambasu to babilo bapese wana ezalaka ba 50 francs kuna ba 100 francs. Tobanga esu te ke non oyo aza camarade na nga ata likambo yango eza non na ndimi na nga na kie mpenza ko nasombeli na ngai yo mbasu na omo boye naye nabwakeli. Ata omoni kandi oyo alati noka lipapa jean bodi na oka bayoki oka mabe ko 100 francs na ye kabwakeli oka maladi 100 francs na ye moko kaka 100 francs na ye ka azwi na kake abebisi na oyoka na 100 francs na ye moko ka akabwakeli mpese abwakeli maladi et après. Bonjour et bienvenue chez Kuli Media Télévision. J'espère que vous allez bien. Moi, je me porte très très bien. Ma grand bonjour Nangana, c'est lui que j'appelle Yves Kalamba et la confiance du maître Balobi. Plus 243, code Amboka a changé na ye, a komi na ye bongo. Na bien Willy Moucheni te, hein, na lobi PJ. Et Willy Moucheni, je te dis aussi bonjour. Ya qui star Moufoulou qui si ministre à plat. On a vraiment Baïbanga, je te salue aussi. Un grand bonjour à celui qui s'appelle mon grand frère chéri Babi Fabrice Lufungula, Fabrice Lombolo, papa na Benjamin Kalou, Benjamin Kalou, na papa na Raphaël aussi. Je te salue et puis je présente mes sincères condoléances à toute la famille Bokana, c'est ça Priscilla. Puis, famille Bokana, ba Priscilla baza éprouvé, bato bolingaka Priscilla. Bon, moi lelo absence à Naomi, Naomi n'est pas là parce que baza éprouvé, à présenter ma sincère condoléance dans la famille na bango mobimba et puis à notre sœur Ixil qui vient de perdre son garçon, mes condoléances tous à la tous à la wana. Celui qui a aussi ici à Toki kuna. Tolinga bino mingi. Sans plus tarder, je dis déjà bonjour et puis love. Deba mone na bango bonjour. Bonjour Kulu. Bonne santé. Nous allons bien. Kitoko, ouais. Tout na ngolo Nzambe makasi. Mikolo mambo eleka bien. Mambo eleka bien. OK, mawe jazo seka. Priscilla, tovandi ya poto beta lisola ba comportement ya biso ba fille. Ba fille toza ba comportement mon boy. Poni no ba fille tolingi kozela te. Ba ba fille vraiment kozela eza biso mwa pasi mais eza erreur. Oratili mwa bien likolo ya impatient na yo. Na vie faut ozala patient, hein. La patience c'est la longueur du temps. Tant ndenge aloba bongo azala zoba te, hein. Po aime soit penser te pe ma mobo pe bien pe ya. Soki oza pressé na vie vraiment ozo ya malonga te. Biso ba fille to patienter vraiment. Tomoni Période yango, likambo ezala neti mwa so oyoki bato balobeli yango, bafille tobandaki kobanga. Mais na Kini tokomi omona bafille balingi trop système oyo, okende mpe bamarabout asukola nga, nazwa mobali ya mbongo, nazwa mobali mo boye aza loboko pete, akabela nga lokwa copine na nga na nde tika na moi opesi yako mokeba Dubai, lokwa pilava okeba Dubai, nga sikoyo lokwa namoni naozwa te na nde esu bakoma benga bango bazozo lokolo kilo. Nzambe, baterme na mokili oyo ozozo lokola na nanga moswamba nazwaka te, nakebaki kosukola ngai mponi bafi toza. Eza kaka convie na bacomplexe. Eza complexe na koenvie na moto aza sire na yo te. Moni, chaque chose a son temps. Nzambe apambolaka moto na ndenge na ye mpe na jour na ye. Jamais Nzambe asala likambo selon motu. Oki basokola, eza mpe batama boye, mama mpe esilaka balupemba yango e mwa mpe otuli osombola olinga o te mponi presse. Ngai kamusanga yango mwa mosusu jeune fille, église ya mama mpe valon tomona ezala bamama, mai ekoma ya bafille. Nzoka bazosala mamona, bazosokola bango na kati mponi ozelaka ya Nzambe te. Nzambe apambola te, so Nzambe apambola te, mwa baeglise mpe ezalaka mpe te. Nzambe apambola mpo nyonso ezalaka ya ye, nyonso ezalaka ya Nzambe. Oyo omoni bato bamama basokola na kota ya bana bango, baowa bango batina te. Ete omona nganga mbongo azala nganga, azala na eloko te. Nganga azala na eloko te, nganga mbongo azalaka te, azala na eloko te. Yango sikoyo, yango bazwa bachance ya bato yoki basokola miso biso 5 ans orégner. Après 5 ans wana eza kitoko te, faut topatiente. Kani ezala na ba entourage nde tovanda na oka lisolo moko epa garçon moko bazala musulman, alobi abi eloko esalaka nga mpasi komona bafille bolingi kozela ya Nzambe te. Biso toza na eloko topesaka bino ta, ezalaka ya bino moko wana. Peut-être Nzambe abaki oza destiné ya opamama na 2021 boye, yo deya sikoyo na 2019 do mikendaki bango bazwango kaka bapuse yango pembeni. Baconséquence tango tokomona bajeune fille ebele bakomi maboma, bajeune fille mosusu omona donc age elekeli ye, aza kaka epa baparent. Instabilité na génération na biso comme pas possible. Soki olanda, akendaka basukola ye, akendaka basala bo yaya moto asukolaka kaka biso bielaka mama nde moto alakisa biso tosukola na ndako. Na yo moko mpe nde okotaka na douche, okende kosukola kisi ya solo ezala nango ka Nzambe. Et puis bafille bakomi na comportement okenda okanga mibali na kisi, eza noni? Mo bafille neti ya bachele wana, bamokanga mibali ya bakisi mo mpe omari ya bato, yo okangi ye na kisi, mobali ya bato okangi ye na kisi mpo amona mibali mosusu te, amona kaka yo moko. Kisi mpe epolaka nango, kisi epolaka bosokoso mokolo eposi ka découvrir bilo mombo. Oki bafille kini bakomi olinga kisi so ebake bafille bauta bakongo bayema weja bango nde baya na zakala ati. Biso bafille bakongo wana bakingasani bakati kuna, bomutu basala bokila moboko bakisi. Mais quand mo bafille azongala boye, mo fille iPhone ke baza na bakisi na ye, basokola ye, akanga na ye mibali na bakisi, abiteli na lingi ba Miriam efuna kange na kisi, amona so Miriam te. Eza na sens te. Kisi ya molongo eza kaka Nzambe. So tika mobali na baprix, mobali na ndenge omona mwasi mosusu te apart ngai, omona mpe te, mpo baoyo ya Nzambe bayokisaka masoni te. Nganga suka soki kisi epola nango kaka mpo obima osala makambo na ye. Soki oyokangi mona kisi moto, eza buzoba. Mama, bakisi eloko moko eyelinga na motu mako. Je faut tokesala baladere na Selembao, faut tokesele mbau. Lelo toza mercredi ti basamedi, faut tokesele mbau. Babi na wenze ana bateka bampese, bambasu. Moi Selembao eza biloko eza moins cher na oboma motu, moins cher kuna. Okuta thomson ya 100 francs, thomson ya 50 francs, thomson ya 500 francs. Okuta bambasu neti bambasu to babilo bapese wana ezalaka ba 50 francs, kuna ba 100 francs. Tobanga esu teke non, oyo aza camarade na nga, ata likambo yango eza non, na ndimi na nga nakie mpenza ko nasombeli na ngai yo mbasu na omo boye naye nabwakeli. Ata omoni kandi oyo alati noka lipapa jean bodi na oka bayoki oka mabe ko 100 francs na ye kabwakeli oka maladi. 100 francs na ye moko kaka, 100 francs na ye ka azwi na kake abebisi na oyoka na 100 francs na ye moko akabwakeli mpese, abwakeli maladi. Et après so osali moninga bon, yo ozwi nini na nsima? Esalaka mpe moto wana mpe eloko te, batraite mpe esili nango mpe esali nango mpe Nzambe eloko te, mpo Nzambe ya délivre maladi esili. Selembo keba, bakoto babi bamilio mosusu, bamilio ofanda te. Mpe mibali mosusu abini azalaka mwasi nanga azala na selemba. Soki mobali ayebi so bongo, tika nao, mpo oyo obeba na nzoto pamba, oleka nyonso na TV su boye te, bato bakotala yo lisusu te. Okoti na yo ndako mpona eza bozwa na limite, ata nelo te, ata nolwana mikuseni so pese oyo bongo babwaka ya motema mabe oyo babokeli ye mbaso ya nyoka. Bambaso wana banyoka nesa 2 jours moto akufi. Pasa mbaso ya nyoka naokaka kango mpa mbaso ya nyoka déjà ezomata kutu 2 jours ka mokuse mingi, mpo nyoka amataka jour ka lelo lelo ozokufa, azomata mata ya motema okati onjoko babakili onjoko njoko lokola njoko ti njoko akufaka na mboka. Yo lokolo so njoko soki abeti 10 ans, yo 10 ans ka lokolo ezaka yo kovimba. Mayete yango ezala nde fo nzoko wana kufa. Faut sila, faut nzoko na mboka na il faut kufa ti yo lokolo eza ekita. Soki nzoko akufi te, yo oza kaka na lokolo ya nzoko ngo kovimba. Asala santa, donc nga nakoti mabele, natiki nzoko. Yo lokolo ezaka ya kovimba. Ta devoir bapesa osomba lipapa, soki ata 39, osombi 39 na 40, soki na 42, mpo moko eza ya kovimba ti ketch 40 ta 39. So sikoyo olata lima, olata 29, sikoyo olati kuna 40 a 29, sikoyo ese motu oyo osombela ketch na olinga. Sikoyo devoir bapesa osomba biloko mibale mibale, osombi loko mwa 39, osombi ya 40. Ta sikoyo degré motema mabe place bato baotia o. Ta sikoyo degré mokili mo mokili omo bafi baobela maboma, mpo omoni mutu abeli liboma kaka likwaki motema viki motema mabe eleki ebelisi ye liboma. Christelle Lomboto alobaka bi nzoto na nga, mobali ya nga, telefone ya nga. Yo sikoyo likolo ya motema mabe ozala no ndoki te, me tokomokango ndoki parce que motema no déjà ebebi. Biso oyeba motema mabe ezala mpo bakongo ekóma na ekolo nyonso, mpo toyeba bato akieto bazala bakongo, ekóma na ekolo nyonso, bakóma mitema mabe lokola problème ya sopi. Yo moto na mokili omo évite bango ozala na bato, apréféré azala na ye moko. Ya biso petite cousine na nga, mwana mokie aza na 13 ans, mais voisine na bango abokeli ye mpesi. Motema mabe te ya mo moninga azonga. Sikoyo tovanda tomi tuna mwana na ya 13 ans, donc mwana mo bazali kaka salite salite bono okota bongi na ye bana te. Moni mwana aboke moninga maladi wana aza aza bapire sere nde basalaka baje wana, basalaka baje mo bafi babimaka na butu, me kosala vantoto kota mwana batieli te, bafi balukaka vie kota mwana bango te, mpo elukaka na yo vie te, po eza bavie ya deux vie oyo tolukaka. Yo olukaka vie obonga neti bosala émission, ozoluka na yo vie, mais vie oyo toloba oyo bakende kotema batiele bamopono baville kuna na babar mo bao ba night club wana, bazoluka vie bandenge mo baomisokola, baokanga banzoto mpe koma bafi otema moninga moko akanga nzoto, azwa bakitoko baninga nyonso ekoma epa na ye, azwi mabe na ye apesi bino, bamonaka bino te, bamonaka ka moninga wana. Bakama baza bakama na kotambola na bango te, ala ti botutu moki na église okompesa bapasteur badevoir ya makasi ya kosala salasala, mpo yo mo bitambo atamba bacamarade to bakama. Moto osala kindumba, yo oza chel te, otambola na chel ndeni, yo oza shege te, otambola na shege nao ndenge nini? Omona neti mwasi libala, oza mwasi libala, jamais kotambola na monzembo lokola ngabo, mpo nga azanga na okendaka mpo mobali nakolanda mpe kama mobali alingi yo lelo koboya, me lobi wana oboya te mpo kende otikanga déjà mutu. Faut toyeba kopartage bato makambo oyo na otambola neti mpo aza boye, oyo na kozala neti mpo aza boye, oyo na kozala neti mpo aza boye. Mokili eza ya kobeba. Biso bafi tolingi vie apprécier trop, donc tosimba bakisi, tokanga omoni mobali so mobali akabelika fi ya 100 $ ka ya pamba, 50 $ esilaka nge bango na kisi. Et puis tokoma oyeba otali ka profil ya mutu ka boye ndeti ka ma wejanda aza ne bien boye, otali obi garçon ndo déranger nga boye na première rendez-vous, akokabela ata 50 $, ta attitude ya bafille congolaise. Na Facebook nyonso fille mobali atia biso demande, mo batina demande, faut kota na bafoto ava ndima akoti na bafoto o akoti na bafoto anje otala non jeune garçon vine eza na ndenge nini, est ce que abimaka, alataka bien, staffaka aza na ndenge, atali na vine déjà na Facebook, après amoni ke vine eza ya malonga, accepte. So amoni ya malonga te, mo accepte yango eza te. Ah, Rosi ya kokelukila que je dis bonjour. Lelo na ba 4 heures akomi na statut, nalobi tomona bato mosusu baolata bien kitoko, oza kaka kojuge motu mpona foto na ye kaka nde aza yaya mpiaka na baniongo esidentifiaka te na foto. Donc sikoyo ntango tomona omoni kaka moto aza bongo nde oqualifie ke aza na mbongo nde aza eboso ezango biloko ya odefa. Ah. Modungu mpenza ekóma nango partout na basi na mibali. Oh. Mudungu na bien so olingi olata bo grande affaire, grand mudunga monene, so olingi mambo olata, faut defaka. Mposo oza na mbongo wana te, biso basket moko moni wa mosusu ya Facebook bone fali alatisa ne babambe ba 50 nano nasomba nano 50 te, moninga nga asomba ya yela basket wana alatiki yo krake, alata basket ya bien yo, kasi yango aza nango ya ye mpe te, modungo eza yango ya bato ye soloko. Omoni Facebook, omoni moni jeune fille mona face ah bien, fona koma ne kama mosusu eza nango ya ye te, bilamba cousine na ye, bacamarade na ye. Oh, donc namoni pisi alati bodi na bona bodi lokola esali wow, nga mpe fona keka nazwa yango nalata yango. Moto komi na bafacilité ya misala na mabe, omona nazwi ka elamba na boye lokola na oyokeli motema mabe, nakumbi yango, nakei nango epanganga. Mpoka nabebisa ye, ekóma kaka ya ngai, elongwa ya yo, ekóma kaka yango. Soki so obominga, ozwani. Eloba nango te ya boleka, aloba, alobi, aloba elomo, alobi yaya, toza bandeko te. Ntongo okobomanga na kufi, bakozwa te elamba na nga mpe moko te mpo bapesa siko susi no ezali. Olongwa kaka, omonaka, omonanga kaka te, omonanga kaka te na mokili yango mpona bato mokili. Yesu kusa ata asala ye mabe, ma Yesu akaka na mposa amonaka ye, akoka koboma ti songi aboma ye, alongola ekala ntongo azalaka na mposa asala nini, amonaka ye. Soki yo oyinanga, soki olingi obomanga mpo wani yebi ye mosu, Nzambe abongisela ye nga lobi, yo kende mpo marabu na Nzambe abengaka mpa mona 2021, bapuso ya 2018. Ngai naza boye, nga moni bamarabu wana, Miriam balongola oyo Nzambe atie, balongola yango te, bapusaka. Mo Nzambe so 2020, soki mpo oza distraite, mo apusa nti 2023. Soki oza distraite te, omwa dika ane wana mpe kaka nde Nzambe opambola yo. Soki yo bapuseli yo, oyo Nzambe anga asala oyo koleka oyo bapuseli yo wana, yo bapusi ntongo koma soki na 2021 yo esili yanga, soki 2021 nanga ekokisami, soki mpasi nini oyo oyokelanga. Obosani ke yo nde moto okende basukola. Otuna bato, ngai nasimba mbongo ebi ngai nazala, etali ngai oyo yo koki osalela yango tinga. Sikoyo yanga na osalela, problème yanga na yo nini? Yo bapusela ngai na zela ya ngai, sikoyo yanga nini? O Yesu kuna ekuluzu, andima mosu ayebana 3 jours akufa, mazalaki kaka pense mo ebetele kaka na ekuluzu. Sikoyo ngai patiente te. Elobi nango ta virus abi ye oyo yaya obeta lisusu oyo olata, olata oyeba to balata Weston baleka mikolo toolata ni. Kasi ko mikolo komi yango ba Air Max, ba Alstar, omo bagriffe mosusu eye ese neti moto ayeli yo mosusu mokoto moko bonaki lelo, olinga na eso yango te. O Weston olobela yango lisusu te, fo olobela baketi mosusu yaki lelo. Weston eza mwa bakaba saka bapapa oyo mane moto alati ba Weston oyo, soki tomo bafali badeplique, omona bato baza ebele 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 ebele. Taka fashion etika ya bakuluna, motu normal boye balinga wasu fashion te mpo eza makambo ya kala. Kasi komo bakuna kite fashion abomi ya lichette na ye, soki lelo boye jeune garçon alingani su fashion te, omona tene jean na ye normal na ye mpo kuna nde balingaka ceinture te, mpo ceinture ekali lichette na bango. Balingaka fashion, bakiti ntina makolo, bazwi lichette na bango batie. Jeune garçon monoko atene polo na bien, akita batai base, olinga yango te, tika bakuluna. Merci beaucoup, Pilove. Là, je vois DJ Vini, je te salue depuis quelque part aussi. Michaela Balobi, un bon tonton dans son coin. Oh mon, je te salue aussi. Un grand bonjour à Divine Kaloumé, Naomi Boyaka, le cœur de Miguel, je te salue aussi. On appelle Simbo Tenestela Inga Babi Moninga Moutou, je te salue aussi. Naomi Ingongo Balobi Aya Nakamura, l'américaine, je te salue aussi. Puis si tu as deux gens à dire bonjour pour tout continuer la bisou. Napesi mbote kaka maweji, bambote ebele. Pesi mbote mpe na mokolo chaîne, tonton Thierry Vita, bonjour mama Françoise Vita, bambote ebele va bisika bozali, edépendre kaka ba aire oyo bino bozali kuna, mbote na bino. Ketchaka pumba longam na bwaki yo, napesi yo bambote ebele. Apisi ya eza na copine moko tofréquentaka mpe na ye, aza parmi bacamarade na nga. Impatience alingai na mobali, basali juste ka 6 mois, basali 6 mois baovivre na mobali. Ayesi mobali abi: "Non chéri, nana bezo osalelanga anniversaire surprise." Sikoyo na kati anniversaire surprise wana, wana bapense na ye eza oyo basolaka mobali te. Tala bafille, niveau tokoma korêver vie na kati ya bapense na ye, abandi opense nde asengi mobali na anniversaire surprise, basali anniversaire. Donc est ce que eloko eza surprise, basenga yango nano? Basengaka te mpenza, eloko mpo oyo osatande te, obo moto akoyela oyo mpo eza surprise. Sikoyo na kati ya anniversaire surprise ono oyo asengaki, aoza esu demande ya mariage. Oh. Ana problème, pardon. Aza sude yo yo osengi yango te. Est ce que nobi eh? Mwasi asenga toza volonté mobali. Po so mobali eh oyo aza mwasi so tosenga liba mosusu mome tokraka femme mosusu tosala ata de mois te fo tobalana biso basi tolingaka mo mobali mobali motema na moko olinga mpe 10 personnes na biso basi eza impossible motema moko tolingela yango 10 personnes nakozala mpe mibali 10 mais 9 bazalaka zalaka mais moko na nga nalingaka ye fort eh sikoyo nalela ye fort sikoyo mobali akolinga bino nyonso sikoyo ezalaka bacomportement nde moto edifferenciaka. Moni mwasi nanga nalela ye fort mpo comportement na eza boye, moni ye ye comportement na eza boye. Mobali mosu alingani mosala teti e pecho amikomikiti eleki nga linga mosala teti tobebana mpe mibali mosu bazali nga linga mwasi afingaka nga azalaka teti te, nga linga mwasi amikitisa e mibeba ndenge nga linga basi bamikitisaka, aza na ye mwa humble mwa boye te. Nga linga mo mwasi, nga linga mwasi alaka loyenge, mwasi alingaka babar, nga linga soki aza na mwasi na bar abinaka, asalaka boye mpona yebi jeune garçon mo boye nafanda na cousine na nga afima. Ah, nalelaka basi bafimaka fort eh mobali baza na genre na ye eh mobali mosusu nga alingaka mwasi asambelaka trop, mosusu nga alingaka mwambo wana te, nga alingaka basi bakataka basuki, alingaka mwasi apersaka, nalingaka mwasi azalaka boye. Moni eza bacritère mibali balingelaka basi na bango. So mwasi tolingi mobali kaka ndenge yo ozaleli, so oza no moto apusu e so motema na ngai elingi yo, elingi na ngai kaka nakoboya na moto ya mosu aza na bambongo ebele luka moto apusu na ngai. Eh, so biso basi tobalaka mibali, mais tala mibali beye mosusu bazala spesi na babasi te tobala. Bon, alors yo mwasi ozela surprise, mobali asala surprise ekosenga mo libala mbango babala yango kaka bongo. Oh. Mobali asalaki ye mpe demande ya mariage yango te nde abandaki kozela. Mwasi déjà azwaki bakanda, atie na motema, ayesi mobali: "Oh non bébé, nana besoin nakoma otambola na voiture." Mobali ayebisi: "Ah ok, c'est pas un problème, on va voir ça." Bon, ti ba fin du mois, yaya, fin du mois mpe ekende ata babi janvier ezalaka molai. Elobi nango Shadrak Balaka, alobi janvier tozala na janvier, janvier yango moko, janvier, janvier pro, janvier max. Donc ta niveau bakabola janvier ezalaka misato kani, janvier ezalaka molai. Babi soki ozela na fin du mois, jour basombi voiture, voiture eye, bachange plaque, bake badécorer motuka mpo bapesa ye cadeau lobi lelo aboye na ye mobali. Oh, amuta bakana likwa libala, ah, amotema mabe, andoki avina so dambo asombi oda motuka sika aza na mbongo obala o. Ezalaki censé fona biso kenda motuka yango déjà eyaki ekomi epanyaka asaloka. Surprise, yo fo ozela kaka, yo fo ozala kaka na patience ke ah, mobali e nayebisaki ye motuka e te moi moto oproposaki motuka api ozali na fin du mois. Yo mpe zela ti mobali azwi mbongo asomela motuka sika obala oka aza na mbongo obala oye mo ayebi le pourquoi mosu ozelisa yobi kuta kabelo te. Mobali kuna po abimisa ata motu 10 $ na ye apamboka apesa mwasi akangisa suki, fo mwasi osofana mosu 3 mois suki polele, un mois suki. Yo osengi mobali janvier ndenge ezala na milai, bato baza na bapiaka na bango, azwi mbongo asombeli o mutuka ebosiko ya libala, mbongo ya libala mosu mutuka asombi mosusu okake bambongo ya libala ekokoka ana mpona mboka, mpona mboka balobaka na sukali kaka na miwisa na mboka. Mais Kinshasa nde bavala mbongo asombi na mboka babala bongo ko na mboka basankusa, bamboka vraiment, bamboka so baéquateur wana balaka basi bongo ti oyo na basango to bayingi neti na mboka obala mwasi na koma bo bayebi ba 1500 $. Oh bon, basala échange ya elamba na biloko kolia. Siko valeur ya mbongo bakei na wa na mboka babala bongo, oye mwa loso, mwa nini, basali mwa bikilieke ya bamakasu, bopesi, bomeli, bolie, bozwi mwana, bokei. Siko awa na Kinshasa, mobali asombi motuka, zala patience, obala yo kaka mosu aprépare makambo na ye, mosu afami okotyele 1500 ya bone 1500. Mwasi nanga nalingi ye mingi, nabakisa ta ntia te 3000 mosuku yo ko apprécier. Nyonso double, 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 double. Miriam, mo mobali ata tika aventure te. Mo mobali, mobali so alingi yo, Miriam, asalela yo, osalela yo so babala obala ota fois abalako kaka o neti moko asenga mosusu fiançailles yabi te toorganiser mwa neti mwa anniversaire mwa boye, bosali omolo boye feti, bosala boye feti, bozongisa boye feti fia boni boye afana ya boye. Mobali mpe azwali mwasi mosusu kaka Kinshasa mpe basi baza bango ebele, kaka mpe mobali akabaa na ye mpe ava ndunda oyo ya pete. Eh! Mama, amoni aza arate. Bon, ebongo esali jeune garçon na eloko. Ye azali na mbongo na ye. Esali eloko te, azali na mbongo na ye. Aluka nde basi ne misusu. Basi baza ebele na Kinshasa baluka mibali basomba bango mituka. Na moi makasi oyo. Oh, babia biso basi bazoba bazali Myriam. Différence ba basi tozali te. Mona topesa ba différence, neti différence pe biso basi bazoba bazali. Mosa zoba penza azali. Nga afanda nga sengi mobali mutuka singa na fin du mois. Yo zela pour le 31, yo le 31 na pokwa. Pe na pokwa pe zate ekoma pe 0 heure. Eh, ozali 0 abi papa e mutuka ngo wapi otomi 0 heure eh. Te moko kisi na ote esani ni tika na bosiko biso mibali ba beti so ba tour osengi eloko boye papa. Tina nga crédit atindi pete oboya e. Ebosi oyo ya mutuka e mutuka mpe obi ketch ketch oyo koketcha makote ya kopusa boye okima moi oyo sikoyo yo okamati oboyela mobali kooke mutuka biso mpe ezela na fin du mois ayebi makambo na ye osala ayebi ye ayebi aza nayebi te nayebi te bafilme mosusu baraisonna na nsima likosi ye moto ali na mbongo na ye eh, ka basi baotula ebele kinshasa baza na bango azwani mobali azwani mwasi ya bien mpe azwani mpe kaka na pension koleka mosusu mwasi wana. Merci beaucoup Priscilla. Voilà, nous sommes arrivés à la fin de notre émission ya Lisolo na biso na Priscilla. Priscilla, na nyonso toti koloba awa, qu'est-ce que tu peux dire à la fin mpesa bandeko na biso ya basi conseil nde tokoma bafacilité ya obwaka na bamaladi tozangi patience ba, ba, ba incompréhension entre nous les amis message no ekozala nini et puis basalutation no epa bato balandaka. Ndenge balesi bafille ya mabokela baninga ba maladi wana eza propre te. Mona mutu alukaka eloko na bandenge na ye. Nzambe mo aloba ti moto olia motoki na yo. To moninga osomba jean boli, esika esala motoki na ye. Yo mpe luka na bafaçon na oyo mosusu okosombela mpe eloko na yo. Po mutu kaka fo luka kaka makasi mpo ozwa oyo ozoluka. Mutu fo misala, omisala, ah, moni aza boye, fo natiaki nga Myriam mpo nakoma boye. Moni aza aza mosusu naza mwindu aza mposa nakoma pembe il faut nasala de mon mieux nalongwaki mwindu na ngai fo nakoma pembe mpone mosusu kozanga mosusu 500 francs il faut naboya via kozanga moki motema mwa jalousie mie moso moni bafille baboka baninga maladi mpo ane mosusu moninga mosusu piaka ne ezalaka 50 dollar 20 dollar me mosusu piaka no oza mpe na eloko te parce que eloko fo boya yango moni na te molimo ya kozanga wana il faut naboya yango il faut naluka te mo eloko na mombo nasala mpo nazangaka te nalongwaki motema mabe mpo soki kozwa eza nango nayoka moninga motema mabe te asombi kabelo na nga mpo nga mpe nasomba mpo nga mpe naza na 100 dollar nga kosomba mpe kabelo nanga tomibwakela maladi te. Nzambe azala mutu mutu azala ndenge ezweli na ye mpe mutu nzambe atia mutu na limite na famille lelo nzala fo bokana maladi fo tozonga na famille mpo famille mosusu basukisa te bazwaka 100 dollar mosusu basukisa mibali ya oyo krake kaka kabana na ye te mpo mpe mosusu apesi yo malonga te me akrake lokwa likambo mpo mpe mosusu bakokabela malonga bazo tala vie eza mambo ebele vie eza mambo ebele mpo mosusu famille bafamille oyo oyo tobimaka nango eza bafamille moko boye eza ya kindoki batia balimitation bavie ya bato mobali mosusu azokrake yo lokwa likambo obouge te oningana te mwaka asusuka ba 10 000 20 000 mais mobali mosusu okutani premier jour asekisi yo mpenza mona e bokuta trois fois yeba quatrième fois oya ne lisuta akei na ye parce que yo fo place ana oluka oyoka baninga motema mabe luka elongi ya nzambe prie mpo so obwakeli nga maladi e nga akenda na église esili esengi eloko te esali mpe nzambe eloko te yo nde mokolo okokufa na esambiselo nde nzambe ndoko oyeba mpo mabe mosusu tosalaki atipa bana biso oyebi te oyo yo olonela bana yo mosusu osalaki sentiment ki motema mabe bana biso bazala bango motema mabe te me bakobuka mwa boye oyo baparent basala oyo bango bayebi na bango te ntango yo papa osala motema mabe mwa bato afandi na lola ayebi na ye te sikoyo ntango boya na mokili bayobuka bafille mpo ya presse moni mobali alaki yo zela biso balaka biso bacrédit batinda pe te toboya te boyo yo olaki ketch oyebi biso zela na fin du mois zeti 0 heure so omoni 0 heure eye te boye te de premier na ntongo papa nalakaki yo surprise yango erumeli boye mama e na Kinshasa lelo balongolo fia ya, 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 ya wewa balongolo fia ya dc7 bakomisi yo personnel ya yo moko e moi emona tokotia totyoka makasi wana mpe likelemba te sikoyo e esa nzambe eloo te mambo asali esa nzambe eloo te. Napesi mbote na famille Bobuka nyonso, mes condoléances vraiment na famille na ngai. Eza mwa mpasi ya moto akufi, mwasi ne jeune fille vraiment, mwasi aza 26 ans. Atiki mwasi nde na dio bana, ata siko degré fille ya bagénération ya biso vraiment okufela mo neti akufeli, okufeli mwana mobali na baage oyo. E tala degré maweji e tasco degré. Bambote vraiment famille Bobuka, famille Ngoi, bambote ebele. Ketiaka Pumba, bambote ebele. Gaeta na koko neti otindela so balien te, bato bazoloba fo na partage, otinda te neti ya turo namoni fo tinda nde na WhatsApp, otinda Facebook, nasalela yango lisusu te. Gaëtan, na otindela, na otinda balie ta, otinda na Facebook, mais vu que nasalela yango lisusu, ayebi te, nasalela su Facebook te, bapirate Facebook na mambo ekomi bakomo so bakoti bablokaka bato. Moni maweje alingaka nde mambo wana te, soluka maweje na Facebook bablokaka blokaka bato. Na otinda babone nyonso ya Cool Media, bosabone, alingaka bino ya trop vraiment, nalingaka bino mingi. Et voilà, moi je dis un grand bonjour à ma maman chérie, maman Françoise Vita, et puis à tonton Thierry Vita, je vous salue aussi. Un grand bisou à celui que j'appelle Tane na bongama pour na clôture. Mon ami privé Caleb Jonathan, je te salue. Brigitte Bosekota, babi de longues jambes femme. 2 mètres, il y a 2 mètres juste. Rosie Gucci, Mundele Moya, hein? Moi c'est Moya Mundele, ya Pembe. Je te salue aussi, Sarah Limbouti, je te dis bonjour. Tendresse Panzo, je te dis aussi bonjour. Je vous aime beaucoup, beaucoup. Merci à toi, Dominique, autrement appelé Balobi Igor. Igor, je te salue aussi. Un grand merci à Jerry Matondo, Balobi Pape, la fille de bébé chéri de maman Mireille aussi. Ah, je te salue, je vous aime beaucoup, beaucoup. Bah, tout le monde s'abonner à Cool Media, abonnez-vous massivement sur notre chaîne. Et quand tu t'abonnes, n'oublie pas d'activer la cloche de notification pour ce toutes ces émissions ainsi qu'à vos rater, partager, commenter et surtout, il faut écrire pour ma suggestion et ça l'aura vraiment bien. Je vous aime beaucoup, beaucoup. Bisous, bye.